Peuple congolais, Bokota, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air est catastrophe. Le peuple de Dieu, Bokota, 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 Waya Mboye, na commandé Esso. Waya Mboye, na commandé Esso. Bokota, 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 Bokota. L'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Ma diaspora congolais, tout beau en France, na Paris, na quatre coins, na quatre coins à France. Bokota, Bokota. Ya l'aura sokoko, sokoza l'anzela ya ba Congo. Ou bien comme on a kinga 4 pour mon parc et sokoko. Ya l'aura sokoko, sokoza pena masua héroyo. Telemisa l'obana capitaine a telemisa masua. Bokota, Bokota, Bokota. L'air est grave, l'air est grave, ba congolais. Ba diaspora congolais, tout ya France. Ya Londres, na kata Grande-Bretagne. Bokota, Bokota. Ba congolais tout bozana Suisse pa ya Willy Lindanda na mama Arlette Bokota Bokota ba minyo so bozana Facebook Bokota bo partager ma fille bien aimée Claudine Diassou kana Tracy Mbelenge bozwa vidéo bo tiango en direct kuna kota na site na biso Bokota Bokota Bokota. Ba congolais tout bozana Allemagne, l'air est grave, l'air a sonné. Ba congolais à Belgique et à Luxembourg, y a Hollande, y a Danemark, Norvège, Autriche, Espagne, Italie, Danemark. Ba congolais bozana Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud. Ba congolais mino tout bozana Brazzaville, na Pointe Noire, na Gabon, na Cameroun, na Angola. Na Luanda et pas à Yalora Sokoko, hôtel de monnaie, Bokota, Bokota, Yalora Sokoko, ba Congolais, Bozola, Nangaï, na Nigeria, Bénin, Togo, Brésil, Chine, partout, ba Congolais, Bozola, Corée du Sud, Algérie, Tunisie, ba na Inikin, place Bozola, Nanga, na Inikin, petit Nanga, Imbo, Imbo na Inikin, Betidia ya Issa, ISC, IBTP, Académie des Beaux-Arts, Université Maloula Protestante. L'air est grave, l'air est grave. Mboka ezali dirigé na ba criminel, na ba assassin. Vraiment, na beleli ba congolais, bino tout bozali na quatre coins ya planète. L'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné, ya Tommy libéré. To libéré mbo kanabiso na maboko ya les ennemis de notre pays Félix Tshilolo IDP si bateki Congo IDP si bato botiaki na biso tembe bofinga ki biso bolobaki ba eta liban bomona ndenge boteki Congo ndenge nini ari di politique kanamba zalaki na course election te metomoni parlement ya ye sénat ya ye ba gouverneur yaye, premier ministre yaye, 600%, 65% yaye, to bengana Félix Tshilolo, lokola ya komi kovana na sele, ari di politika na menandela se na kinga kach, oye zo koma parke ya, ya loga sokoko, to bengana bango bana inikini, isa betidia, bo bengana ye, bo bimalibanda, bo sove mbo kawana, Tokolinga Congo etambola na ba défi boite batoka ba Rwandais batiki mboka na bango Rwanda ba kosakana na biso. Merci Seigneur Dieu tout puissant Tata Nzambe Mungu Baba Papa Nzakomba. Yo pesaki biso mabele ya Congo poto za la esclave te. Yo pesaki biso mabele ya Congo poto profiter na Congo. Yo pesaki biso mabele ya Congo po peuple congolais kufakana. Na Ebola te, na malaria te, na tifoïdi te. Peuple Nzambe, Tata Nzambe, pesa peuple au fungo la bango miso. Ba mon a vérité en face. Peuple au baboy komo na vérité. Peuple au balingi masanga.
peuple ba kangami na minyololo na ba église ya ba wale sa ba kakenza ba Marcelo ba mamba sikatene ba Patrice Ngoyi o ba memi peuple congolais na faux Jésus o ke ba congolais ba na soif ya Nzambe bango ba lakisi Jésus ya mbongo nzoka ne Yesu masi ya simba ka mbongo te alobaka yo elonyanani ya César bo pesa na César ya Nzambe ya Nzambe melelo makamu ya Nzambe komi commerce ba passer ba tongi botel flat ba passer ba kangi munoko ba komi kolia bazuka ukalisa nyao aza kolia shingom na beleli Seigneur Jésus Christ RDC le roi du Congo wala musaki razaro atambola ki likolo ya mai na beleli papa kimbangu kolo mabele wana wasala ki 30 ans na prison mama ki pavita Patrice Emery Lumbumba bakanja Anuariti Mama Nosanzo, Cardinal Malula, Cardinal Etiao, Forbes Chebea, Fidel Bazana, Arma Tungulu, Cédric Nyanza, Passeur Lukusa, Dani Botechi, Eric Bolokoloko, Thérèse Kapangala, Nabeleli Paluku Defao, Makila Paluku Defao, Rosimu Kenichi Manga, Nabeleli Makila, le diaspora le plus courageux, Arma Tungulu, ba makila ba kongolo tu ekufi na yumbi na kasai na maluku plus de 428 morts ba lali ba kuma ba escalette na yumbi ba découvrir ba fosse commune ba kongolais ba kufi na beni na ituri partout ba kongolais ba zokufa moto moko azokote la ba kongolais ba zate peuple congolais c'est le moment ekomi ya biso moko to mi libéré na kanisi bolandi ba message auto pesi bino Oto banda ki koloba, tango wayambo, elongona ba mambre ya pepe mokunzi, ba krisya bola, ba komanda iso, ba idi bolombo ipo wa iza, ba koko aluozi, eza la biso tu ba pichu shomo, oto banda ki koloba, tolobi ke l'air est grave, l'air a sonné, ta o ezali ya distraction te pepe kongole, ba kosabino te, Kongo ezali dirije na bandoki, ba occupant ba occupé mboka na biso pe lelo ba kongolo tokanisa ki bango ke ba ko sauver mboka to bandaki ko buna na bango ba poignade biso peuple congolais bana Congo bozola na ngai bana inikin bana lemba matete rompwenga ba munga fula cité verte cité mama Mobutu Mbiza Ipen Mbiza Telecom Mbiza Pigeon Mbiza Delvaux Kitambo Bandal Ngiringiri Selembao Bumbu Kasavubu Yolo Mombele Limete Matete Lemba Kimbanche Kenjili Kinkole Maluku et puis Barumbu Komina Kisasa na Lingwala na Gombe Bande Komboka Ekei Mboka Ekei Bande Kumangai Bakongole Bolungwana distraction pardon Bolungwana distraction Mboka ezali dirije na ba sasye na ba kriminel Soki botele mite Mota botele melamboka wana azalite pepe kongole Tolu mwana ba rimer, tolu mwana ba emosyon Aner ase ate bato na ye Bozo mwana ba jurnalisa aner na kisasa Ndenge bazo atake bato bazo bunda na solo Bozo mwana ndenge bato baza kolia na mbebu Likulu alukusu ya $50, $100 Bomona ba Congolais ba zangi vérité ba zangi kososolora yalora sokoko na beleliyo na moma o ife to soutenir général ya Kotumba général ya Kotumba auti ko boma ba soda Congolais plus de 2 camions balubaki yango te me biso toza informé peuple Congolais ba kende ki na attaque po ba attaquer général ya Kotumba Balobi yango te général ya Kotumba abomi 2 camions ndenge na zolo banabino colonel moko azalaki na front na ba militaire congolais plus de 4 ba misuba kufi ba misusu colonel ona keiko formé ba militaire oyo bazali pembeni ya général ya Kotumba pe Félix Tshilolo na moment ndenge oyo armée ya ba rwandais esekle minemo ba apesi ba rwandais ba tuchi ya minemo minduki basala auto défense alobi mabele ya Congo sol ya Congo ba rwandais ba na droit nango
bazwa richesse à Congo likola pouvoir oyo ba pesi ndoki ya mwana mobali oyo ba etali ba omondenge bosuki ndeko na bino ateki mboka bande kuna biso akasai o bazali ba tribaliste pa bakasai no chemin bakasai o ba ko soutenir ba veglement o bazan insecte ya ko sepela ndeko na bango azui pouvoir o ba fabriquer na Vital Kamerhe za Burundi lelo boloba ki trop botia ki woko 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 kanamba beti bino deja akeneki na batu bakeneki election zali shadari le président Eli Martin Fayulu na 15% chilolo mais elekeli biso kanamba vanda ki nena kingakati kanamba komi lelo ba gouverneur yaye sena ndoki ya mwana mobali o Burundi d'origine Burundi Alexis Tambwe Mwamba oyo abeta lance roquette na Kindu aboma 165 congolais na avion peuple congolais l'air est grave na yebi te peuple congolais na loba na monoko nini po peuple congolais boyoka ba message oyo ba vérité oyo oyo ezali temps ya mobilisation ezali temps ya distraction te ya Laura Sokoko vraiment kulutu pardon pesa makoki na général ya Kutumba po abotola uvira tibukavu okomona biso na komande eso tokokende kuna na ese ya Congo peuple congolais na ebisi bino ke ba mai mai oya Kindu ba mai mai nyoso bazana ese basangani esika moko tinate ba libere mboka na biso kanambe moko ebi bauti kosala de perte ya camion minene ba soda ba congolais na zo senga na ba général congolais na ba lieutenant colonel na ba major ba capitaine ba tinda bino te boko no bunda na ba mai mai soki boke boko kufa na zo ebisa bino ba congolais perte e salemi ezali ya ba militaire congolais rwandais azali kuna te rwandais azalaki te bachaki bango na de camion tala ndenge bokufi lokola banyama général ya Kutumba ba mai mai baza ko défendre Congo bino bazo tinda bino po boko no kufa dans l'état ba rwandais bazo piller pétrole ya Mwanda bazo piller Katanga bazo piller ora kilomoto baza ko piller ba richesse ya Congo ba soda congolais bokene bitumba na ba général ya Kutumba te bokota na sima ya général ya Kutumba bozwa Uvira Bukavu Goma ekoya yangwana message tozali nango kuebisa millionnaire congolo azali d'origine angolais d'origine congolais ya Laura Sokoko zana ba moyen oza capable ya kutia mbongo pona bande kuna biso bazwa ba biloko ezali kuna bakoni balongo ba malala pona tokweisa ba ville tout tokokweisa ba ville tout aridi politique kanambe na Ruberwa na Moïse Mwarungabu mabele ya Congo ezali ya bino te Félix Tshilolo bokoki kozwa peuple congolais en otage te zwa bande kuna ya village ya Wewa en otage pas 85 millions de congolais ya mwana ya Laura Sokoko message nazalaki nango ya très important na pokwa lelo ya ngoyo mwana na ngai Claudine Diasuka na bofisi na ngai Tresi Mbelenge zwa image obwaka ya ngumba la moko parce que bakanisa ki toza informe te kanambe oyebi mboka wana te oyaki sengle te oyaki na babote ya mbula mutuno ezalaka dikoshi kobo lokola songe ya bwato ozalaki solwa mapeka ya masasamba lelo ozwi mani ya peuple congolais okomi na mbongo ya Congo okomi kozwa minduki obomaka ba congolais yango nasengi na ba général nyonso o batangami ba congolais ba lieutenant colonel ba major ba jida chef bino tuna ba général Kasong bino to boza na Kinshasa ba sodo boza na Bandundu na Kitona na Bazangungu na Equateur na Katanga na Kindu Sud Kivu Nord Kivu boto salisusu kanambe te boto sa Félix Tshilolo te se malionnette bourrique de naissance il est très vaga Félix ozali il est très to kwa pandre yo
toko bo mayona famille na homo bimba. Soko zo kanisake, ma belo ane zali a yo, toko bo mayo koko fana kana meza. Omo kande boza l'anjela sele, nenge boko kime lambangu kaka l'anjela wana. Ya wana, ya loga sokoko, na bele liyo, bokulaka, pona, to soutenir yo mokobi ba kongole ba tsaka cotisation te kongole ba tunaka wayambo to komina niveau nini wayambo makamba ngo ezandenge nini do peuple la biso to zovia peuple moko ba emotion peuple ba prefera ka rimer omono bango tu ba sopani mais peuple le ba vivre et réalité ya mboka na bango ba vivre vérité ya mboka na bango peuple congolais depuis 1960 jusqu'à aujourd'hui c'est qu'à 9 ans. Il y a indépendance, peuple a toujours manipulé, peuple moko balingi kozwa destin na bango omete, peuple moko balingi distraction, peuple moko baza ko comprendre te, na betidjant, do otomona na mokili tomoni na Hong Kong, betidja ya ba université ya Hong Kong, baza ko benga na ba chinois na mboka na bango babino, Hong Kong, Thaïlande, ezali mboka na biso, tokoza la envahi na ba chinois te. Mais tala ba étudiant na biso ya inikin masanga ba koma koteka masanga na kati inikin betidia ba sili makasi betidia ba koma manipuler bozo tanga classe na kati occupation ba classe ango ba docteur en droit ba gradué ba licence obozui bwana misala te po ba pesa ba rwandais ba pesa bino misala ou bien ba libanien ba pakistanais ba indien il fait ba okoma pédé ba komisa yo pédé ou bo kom okota maikari ba rose quoi bo simba kisi ya mbongo ba etidia ezali mawa makambo busali ba na inikin na isa na ise bo abandonner mboka na biso ba faibli bino na corruption ti na kati ya ba etidia na kata ba homme na bino boboy ko défendre Congo tala bande ko ya Goma Butembo be tala ba mai mai ndegri bino ba tobuza na capitale boko ka ko débarrasser na ba étranger te boko ne ki majorité bo voter Martin Fayulu ba botoli Fayulu élection bino pe bo vanda na nda ko bozo préféré bo defaka mapa bozo préféré boko fa na malaria na typhoïde. Yango na zanga mote tozala commander iso ya mbangu mbangu ya loka sokoko azozi layo kote la nzelo kuna na tikilo place mbangu parce que l'air est grave, l'air a sonné, peuple congolais bokota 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 awe ene makambo télévision bokota makama mikolo. Ouais peuple congolais merci. Nabatonyo Sobakoti, merci Mingi. Merci Mingi na ya Laura Sokoko, Hôtel de Monnaie. Merci Mingi na sali tout de façon na zala awa pona koya ko pesa information. A part information oyo wa yamba outi ko pesa, ezali ke omoni peuple congolais ba distraction koti Mingi surtout na famille Tshisekedi. O ba koti Mingi baza ko ba komi ko manke même peuple congolais. Mais gloire à Dieu, merci na ba information na outi ko zwa. Champion ya ba injure oyo ba bengiye Rosenin peuple elibumu d'abord nenge za boye auti kozwa di papu na grand frère na e propre Tshisekedi Félix a bengani ye nenge za boye Rosenin na zana inverse boli misangai na terme na ko utiliser ki ndumba assassi ba généraux assassi ba mba assassi ba nini ba ministre ba conseiller tout donc na kacha chikuna ba lobiye ya ye. Et comment qui kuna nini babenga nini nini c'est là babenga nini terme mo babando be wala kin babenga terme mo donc ce qui est tellement la kolobango donc Rosenil Mbombo kuna na kati ya kanchachi assassi mibali mabe ngwana ze information ba pesinga ndenge za boye a komi personne non en grata na kanchachi Tshis Félix a monique a memi Rosenil Mbombo les boumou d'abord assassi ba généraux assassi ba secrétaire donc flamingo na ndenge ya blague te ndenge za boye zela na tala na non information ango soki ya ki pe muto ape singa information pone za boye Rosenil déjà za na inverse azongeli azaki sans abri azongeli azaki sous na adresse te
Tu es qui bino que biso information tout au gobi misango. Rosenine Mbombo Oyo, avant de finga bato, avant de gaza boyazan en verse, nata la manion aoluka information, n'a pas de se moutango, bois qu'elle a kingana adresse yango, n'a ebite soki a bois kelinga yango, a bois kite, mais bo zinazo benga entre tato solo laka. Pour la gobi sa ke, nazo pesana bino place Rosenine Mbombo Aza Sikoyo, Aza peine de quoi chiseke di te. C'est pourquoi tu vande kolobake. Chilombo chivube abimaka na Rosenine nazako ibisi nazo na ningina expliquer bino lien nini bazana ngo Chilombo chivube abimaka na Rosenine. Rosenine azana famia Tshisekedi te ba injure tout nyoso bomona ka asala kawana ezaka kaso milati sakomba Tshisekedi na kati te mutu oyo azana famia Tshisekedi ezali Daniela et Daniela na Rosenine baza mama moko. Ba papa différent, ça veut dire Rosenine bayaki na ye nde pa mama na ye. Donc leka Tshisekedi a bala mama ya Rosenine. Donc Rosenine bayaki na ye côté moko ngo to yimse ke Rosenine azali kango ya Tshisekedi ya nini ya Chilombo. Mais place auti kuna ba information ba pesi ngai ze na zone ngana zo na benga po ba pesa nga penza ke aza wapi au juste. Na pesa bino na adresse ya place azali po boye ba ke Tozaka informé. Ofandele wa musala ya kofinga bato bazobunde la mboka. Siko pouvoir boke kuna projet de société na yo. Osasi ba secrétaire tu ya Chilombo. Ndenge za boye balobi Rosenine Chimbo. Tsoki, Rosenine soki ni lipe le famille d'abord. Donc whisky na whisky chaque jour. Whisky na whisky depuis que ndai kuna donc na ka chachi na olinga nde kwa yamba ayamba en tout cas pardon pour na pesa bino na ba précision place azali tala jare abato bazo finga kabato boke na Congo ba projet de société na yo whisky na ko sasa ba secrétaire ba généraux ba lieutenant ba colonel asasi bango ndenge za boye Chilombo yo kisoni abengani Rosenine Chimbo de non zabena muto ko yamba ta pesa ngani ni adresse place azali na verse donc azaki sans abri avant azongeli lisusu ki sans abri na ye place azongi azali sou na adresse ite na verse Nazo benga po ba pesa ngana komo na place azali boye ba ke Rosenine biso to yibisi ke toza le fourmi avec les oreilles fourmi avec les oreilles tozo yeba place azali peuple congolais bozo mona bato ya nengwa boye bato toza ko mobiliser toza ko sensibiliser po bato ba telema mais tala koma mutoyo aza même na histoire ya famille Tshisekedi te mais alata komo famille Tshisekedi ko finga bato voire même qu'au fin de la famille propre à Tshisekedi les longs zambés là la kate personne non grata na côté à nini ya na kancha chikuna bas abalobi assassin de kosasa butu mobi ma fan de la whisky azako changer mobile ya yamabe mobile ya yamabe ti Félix et comme il balobi pour Félix Chilombo chivube mikolo afanda kana sele na kancha chikuna nda tiki famille na ye Tiko Rosenine Mbombo musala basali ya robia sali kuna. Asoki bana mibali basaki ya kobota boti si bana mibali mosusu. Ndenge zabwe ba bengani epa Chilombo balobi zonga. Ndenge zabwe azwi li papu. Azwi li papu. Talaga Kongo. Talaga mutu. Ba bengani yona Kongo. Likolwa musala otiko sala. Eh? Rosenine Chilombo nazo luka informasyon ba pewa ya manga kuona pesa. Na pesa na place azali mbo. A part ça bande kona bitu tozo ebisa mino ke Chilombo aza ko sala musala moko bande kona bitu soki bozo négliger soki boza ko négliger Chilombo aza dangereux na ndenge moko bo. Pour le moment waya mba touche ki sujet moko ya manya ya nini ya milembwe milembwe pour le moment eza encerclé na ba militaire congolais ba encerclé ango pona ko protéger ba rwandais ça veut dire banyamulenge Chilombo armé bango na ndenge moko bango moko nano banyamulenge baza armé po basala autodéfense entre ta ba komi sécurisé na armée congolaise mais bato ya beni baza kokufa lelo isuna to komona ba more bile pourquoi Chilombo zo tinda ba troupe wana ke ko sécuriser peuple wana te na Butembo na Uvira na nini na Ituri na Bunya bato bazo kufa bile pourquoi Chilombo privilège na ye ya liboso il faut protéger les peuples les batuti pourquoi toza ko bisa ke Chilombo aza au service aba rwandais bande konabiso to tele mela Chilombo to tele mato soutenir ndekorabiso ya kotumba
pour na yé muto pour le moment auti ko sasali susu assassili son ndire taboye d'ailleurs biso bra la chance to informer bino mais l'information biso ke bolo ba te botika ba ya kaka militaire congolais soki batindi na est ya Congo ko kende te po kuna ya kotumba za ko boma bango na ne ba militaire to bakende kuna bazongite ba boy na bango ko loba balobi boya kaka poso ki ba mandiko cha makelele boko banda ko zwa ba précaution ndenge za boye ba silisi bango ko silisa ba militaire ya kanambe wana za ba rwandais te ba sisi ba congolais yo militaire congolais officier congolais soki ba tindi na est ko kende te po mai mai za na makambo ya bokoko ba za na bokoko ba za ba nzete ba matiti omona kaka na mini pa ba beti yo machete okoyi arme kei donc bo kende te. À part ça, tout ça, il y a une situation où il y a pour le moment un gouvernement, où jusqu'à présent, vous avez un macambo gouvernement, où il y a Chilombo et Sinyaki, et comme il y a un kilo peuple congolais. Macambo, où il y a Chilombo, et comme il y a un kilo, il y a un kilo, et il y a un kilo, et le qui même, il y a un tonne, il y a un kilo. Et ça, c'est simple, mais même il y a un kilo. Tout ça, c'est la situation, il y a un ministre gouvernement, avec un ministre. Oyo regalian baza la yayo, ça veut dire défense za la yayo, finance za la yayo, justice za la yayo, soki oza mobali Chilombo soko gagna ki ba election. To yebisi mino to okende na mbutu mbutu, nenge za boy Chilombo komo neza liwa. Donc to za la tamingi ya ko expliquer makambo na isute po to yebisi mino ke bokomo na ba makambo ezo ya mikolo liboso. Donc makambo ezo ya liboso eza ke Chilombo ba ko boma ye. Chilombo Bakobo maye parce que mindele ba komi kotali la sko dernière chance à Chilombo a sala tout a bloqué soki a bloqué te kanambe azuika kaba ba poste ministériel régalien wana c'est fini Chilombo c'est fini ata ko za rejeté bino moko bomoni ki ba taliba ba komi kolela mono kwa mboka ba taliba ba komi kolela mono kwa mboka yango tolobi peuple congolais boza la distraité quel que soit bozo mona ba tu mususu ba bima ba lo ba boye boye bake ebele ya ba leader ebele ya ba kolabo ba usala mimba service ya kanambe ngwanda o se respecte ngwanda o se respecte to ningi to zongila yo to tika ki o se dernier temps ba to ba benga kibiso bo tika nanu ngwanda bo ngwanda o se respecte na mutu na yo wana zwi na kishasa na lokuta oza ko pesa kaye ya ba information ya kutia lokuta ke ba to asumeli ba to manda bomoni ke bobomba na ki bobimi libanda mutu na bino oyo alobi ke to sumbi banda bomoni ke aza ye wana na mutu aza mutu ngwanda saba akome ko saba interview na ngwanda ngwanda o se biso to kwatake mutu ana te poto ana niveau na biso te ngwanda o se respecte to ko bimisa o place ozali na ko tangela la jour ba beta ki yo na la fois passé ce ke ba beta ki ngwanda olingio zonge la sou buzoba na yo ya ko benga kamabi michopi na yo ya kishasa pona bokanisi ke boko distraire biso moment o toza ko mobiliser toza ko informer peuple yo ngwanda obimisa mwa muchopi wana mutu boko mi ko pese mwa ba 50 euros po aya ko distraire bato na ba information a lokuta ngwanda to pese ona mutu na wana nini to pese bino mwa 30 jours bomme mabanda ko o basombeli biso ngwanda bomme mabanda ko oyo basombeli biso information bo pesa ki mwa mutu na wana mutu anzala wana bo bo pesa ki bozo tindele ba $50 po attaquer biso na information alokuta parce que boyebi ke pour le moment bato baza ko mobiliser eza biso ato peuple mokonzi mais pona ko ya ko distraire peuple congolais yo ngwanda obengi muchopi na wana aya kokosa bato ke basumbeli na pona ko distraire bato ngwanda o se respecte na ko sale lo serke ko landa Tshisekedi ngwanda o se respecte o chokomi mukolo oyiba mbongo o sali rien boza jaloux ya bato mususu o ba travailler na sima na bino bazwi mbongo eza jalousie ngwanda eza jalousie yo oyibaki soki bolobi ke bakatumbi pe bayibaki mais bino so boyibaki ti mais yayo eza wapi yayo eza wapi siko bino bokanisi idéologie na bino kwa takaba leader mosusu biso tokokota ngo monsieur Fayulu monsieur président Eli o se débarrasser na ngwanda akota pembeni na yo te po lobby soki otikali ngwanda komi ko fréquenter yo lobby okomona koya awa po a détruire yo baleki na ngai bisika na kenda ki kuna na bokutu
Na kota ki kuna na moni ba nyoka bazali ebele ebele nde na ye awa koye bisa bino ke mwana oyo Fayulu aza kotambola na bosolo te. Akoye na binu, mesye Fayulu ben koko pusa na pembeni ya ngwanda te, ako bebi seo reputation. Ako bebi seo reputation paske informasyon ya koye ako pesa na peple oyo akoli na note, okoza kredible te. O repuse ye apusa na pembeni na yo, ako infiltre yo polo bia ako detruir yo. A kosa kabatuke, a solokana Jean-Pierre Bemba, biso tozaki na réunion avec Igwe, batangi kombo ya Ngwanda, Igwe azotu, sa veri Jean-Pierre Bemba azotu na, me vye wana, ba vye ya kala, azala akaka, me a kosa kabino, na solokaki na leki na ngayi Jean-Pierre Bemba na ABC, to sala lolenge bo, noka lokuta, a solokana Bemba te. Parce que jour matanga ki kombo na ye liboso ya kayani ya Jean-Pierre Bemba biso tozala ki wana Bemba lobi vie wana a donc ça a yebi pe to suka zalaka mais yoka ndenga kosa kabino ki asolaka na Jean-Pierre Bemba Ngwanda o se respecter mikolo to zongeli yo comme yo ozui bana misala na hostinda bango ba $5 na ba omo suso ba fandi awa musala ko yenga yenga abala lelo mabe a divorcé lobi mabe Yeba kemba, okuna bozo pesa ba informasyon, toko tanga pechua na tepo, to yibiki azamu tanzala. Mengwanda yo to zongeli yo, ozamu kolo moko ya zanga mayele. Mboka ezako kende yo tilelo, oyako mimela batu ba informasyon ya lokutangwa, ozaka journaliste, ube ozaka politisyen. Depuyo banda koloba. Eloko nini oyo ozako pesa peple, lidera loba ka mingite, leader a salaka agisak mais yo za ko agilité trop de discours ngwanda tolembi yo soko mono za na eloko ko communiquer te bombana mais yo lo traité ki boteza ki batutu ba kinene na élection bazali ba kolaboni boni okomina kolanda Fayulu okomi kolanda Fayulu ndenge nini po Fayulu asangani na ba kolabo na ba katumbi obobenga bango ba nini ba paya asangani yo zo landa epo na nini ngwanda Olingyo bebi se la Fayulu reputation. Ngwanda ako bebi se la Fayulu reputation. Bana lamuka, bana eside. Boye bisa, mesye le président biso moko peto ko benga ye. Apusa na pembeni ya Ngwanda te lobi boko yoka. O na ye awa na ba revelation. Apusa neke kuna na monike. Le kinanga wana. Azali malamu te. Ngwanda, yo zana bezu ya Fayulu te. Ha? Yo banda politika van Fayulu ti. Oza bezwa Fayulu te. Fayulu nde faza na sima. Na yon Ngwanda. Omoni ke oza ni susu. Na plasa konde melate. Ozo se posisyone. Ozo chama kelele pambo oza ne lo kote. Ba avegle mosusu ti lelo. Bola takape ba triko ya apareko. Bozo mona teke zana distraksyon e lo kwana. Bozo lo kula ba te eglise ya mama olangi. Bozo na ba sekri moko lo kula ba ntoki. Koba nika kutrete ba tuban. Me bozo boko zoka pouvoir te. Ngwanda gana zolo ba soke oza mobali. Mwanda kitana njili yobye kubanda nini mikondo kuna banda kwa yara mutu gandenge tomona kwa Fayulu. Soki bako boma yote. Plider moko sans vision. Sans vision mutu ya aner. Bande kona biso moko ya este ba prepara ki masolo. Je pense na 2010 comme ça ou bien 9. Balobi to sala ouvertir comme to zaka batu ya est to fungula pe to zo Ngwanda po azamu ta ba information to sala masolo bande kuna biso na bazaki pembeni na kanambe wana donc ba umeli na cop na bangwana na sena se bazau se prepare ba koti sika Ngwanda boy bande kuna biso ba ebisi Ngwanda ndenge za boy to za pembeni ya motwana to lingi to lia to lingi pe za nakati des semaines après ba tutu oyo batangela ki Ngwanda ba récupérer bango tiko nanya ke do funda. Na mutu na yozwa kambongwe pa zombi oyo. Mutu na yozwa kambongwe pa zombi. Awa na mpoto to yedike batu babomba kambongo na banki. Yo bakanga soki na di. Nizaki kwa mbye mbongo bakanga na ndako wa nungu. 16,000. Na ndako wa pechi wa 1978. 16,000 na kati ya na poto. Na kati ya ndako. Obimisi yango wapi. Po mbongo za na banki. Me bobandi mba jena bino wana. Bo yedike mikolo ho. Peuple mokonzi système ya bokota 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 eza kokunda bino ale bobimisi ba peti na bino wana oh bokecho asombi ndako bokecho me tosengi bino Ngwanda memela biso ba image oza bezwa kamera te
téléphone à pamba bossa la même direct place ndako ezali sala direct ke ndako ya bokecho yango yo bossa la direct na veni bossa intervient na ba commissionnaire wo bateka ki ndako na bato batongaki bossa la nano direct to sengi image te et to sengi photo te bossa la biso direct ka 3 minutes ozo mona ke ngwanda oza ko ya ko distraire bato toza ko mobiliser bato makambo ya minembwe. Tout ça qu'on mobilise, bah, tout ma camionnette, bah, Félix, ça, ça, qu'on armé, bah, tout si, mais yo, ok, qu'on bimisa, moi, mouchopi, non, wana, l'icola, 50 euros, 50 dollars, aya, qu'on distraire, bah, tout ma camionnette. Bande, qu'on a bu, soit, congolais, bo, ben, angwanda, parce que, mouto, azana, congo, wana, azali, azape, journaliste, c'était, azam, wana, bilobela, nae, bo, ben, a bu, c'est, angwanda, yébisa, moana, non, wana, abimise, la biso, asa, la biso, selfie. Bo, ben, a ni fifi, ou bien, selfie. Et là, on va faire un selfie bien fifi. Bon, comment là, la pote à la gamme, yalora sokoko. Yalora sokoko. Même si la gamme est chiante. Talawa. Hein, Andy Owen. Yalora sokoko. Même si la gamme est chiante. Commentaire toi, yalora sokoko. Yalora sokoko. Hein? Ozo même c'est la émission ya Laura Sokoko. Tanga yo moko ba commentaire. Ya Laura Sokoko. Oh ya lobini ya selfie. Eh na moni bo pomme Barça lobi selfie. Bo sale la biso selfie. Bande ko la biso soki congolais to lingi to la kisali lo maturité. Bo benga ngwanda a benga mutu na ye o ya sola kana ye comme journaliste na Kinshasa. Asale ya bino selfie andako ya chilo ya nini ya ya wayambo. Et ça simple. Au filmé adresse à venir, au filmé adresse aux yeux bas commissionnaires, bas maçon, bas tonga qui n'a quoi na, mais c'est facile. Tolingi tosu qui s'abonne à qui Ngwanda a au service à ANR. Ngwanda a ça au service à ANR, distraire le peuple congolais. Na masolo est belé à cause de rien. As bato bolanda Ngwanda a ça na masolo à cause de ça bato pongi. Ngwanda zo lali sa kabino pongi bebe. Ako libera kamboka tepo. Mutu nini alinga kozana batute azaka ye moko. Mutu nini oyo alinga kozalaka ye moko. Oh, peuple congolais fobo kamen bokola. Bokola kamen bande konabiso. Ngwanda za ko distraire bino na masolo ya kaka ke bomone kamera fali kamera zo sala politique na ye occupation zo iba mbongo Ngwanda yo zo sala zela nini pona ko bengana kamera Chilomba zo sala politique na ye occupation ya accompagnement me Ngwanda zo sala nini pona ko bengana oyebika kotinda ba bana no ya bitinda petio na komba ko bachi le salaire soki a 50 dollars chaque mois tala bilobela Gino Will na pesi ombote. Voir même à qui qu'on manquait na Gino Will. Gino Will a tinda 1000 dollars. Na moi, na biso oba bete bal na monoko, ilongo la monoko. Gino Will a tinda 1000 dollars na maboko apetio yo, na ebite so gazan dingari. Parce que ba face wa nengwa na Congo, isa la ka vremate. Yo ka même ata kombo, iski komba wa Congole wana. Kombo wana, beteza wa Congole. Bota la mino mwa ta face, bota la ngayi. Nga la fotokopia mwa nasemi, bota la. Yesko boluka suzi na ezana. Hein? Gino ila tinda 1000 dollars na maboko a pechua na ndingari wana. Atinde le pechua ndingari mbota mbongo pesa familia nini ya pechua ya mwana wana. Apre atinde le 200 dollars. Oya yo. A mima pe 1000 dollars a mima yango. Me komi Gino ila tinda ke 200. A komi ko senga Gino ila tinda ka yisute. A komi ko trete Gino il kolabo. Et boye bi pona nina traité Gino Will collabo parce que Gino Will azake pa ya bande ko soutenir Ngwanda. Mais Gino Will azali susu ya Ngwanda te. Mais Ngwanda na batu na ba moni il faut ba benga kuna, ba benga pecha ndingari wana po abanda ko attaquer batu. Le même je basala ki na mutu mo ka bima ki soki na Afrique du Sud, soki Isaac, soki nini boye. Mais mutu na ya ko senga pardon après pa wayambwa. Mwana 1978. Oyo mwana 1978 oyo ba memaki ya kosala formation militaire inapta kimi. Me ayaki ya wakosa ki bino peuple congolais nazaki na peuple mukunzi place nazaki kuna nini na moni ba mbongo ezokota yango na moni komba mbongo ezokota bango bazoli ya mbongo na bimi me quelque temps tape yemo ayiko senga pardon boli misanga na kosaki politique ya lokuta ya ndenge ni boza kosala
ndi pechua na ndinga duana bobomi ende kuboma a touché place ma be ngwanda to ebi sio to bandi na yo muto a peki sa biso te bino ba to bobenga o botika na ngwanda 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 za papa ya zoba aza bitumbo to zo sala biso ngwanda yo muto ilifelo sala yango mbongo ba katumbi ba docha lelo yo ilifelo che bele ngwanda yo ilifelo cha mbongo ebele oyiba ebele oboma ebele yo ilifelo defendre to mona bana na yo ba lobaka ndenge biso to lobaka ton il faut to mona bana na yo ba defendre makbele ndenge biso to loba to defendre bana no bazawa pi ngwanda yo bana no basa wapi omoni comme yo otung obimisi ndingari wana mikolo kozwa manque à respect ngwanda to comprendre que ngwanda ozo tika bajene wana ya butu butu na bato ya kalevte omoni ke na batoza ko mobiliser etika le moi groupe moko ya peuple mokonzi oke ko bimisa peti ndingari wana aya ko attaquer biso o basa baso ni mandako ngwanda o se respecter ngwanda o se respecte za mukolo liwe ki para ajte me ya yo quand même to monique ajp mo et ça rapé motoko ko ko fa pe avant bisonyoso banda ko tubela mabe oboma peuple congolais ngwanda ti lelo zo tika lokutate peuple congolais toza sensibiliser to moza mobiliser ba oyo bolanda ka ngwanda sten aventurier escroc azako se positionner lelo akomi ko ndembela na sima ya kati ya fayulu fayulu akoma tana po abosa na ete na ebisa ki bino la fois parce que ngwanda a se positionaka Ngwanda se positionna kaza mugibi escroc akosala rien Ngwanda sokoza mobali to lingito mona bana na oba défendre mabele ndenge soto défendre bon escroquerie aboyi boni muibi aboyi omonike kopu na yo ezo simbate kombatika ke il faut ba attaque ba ibisa ke il faut wanda ko itoufe diaspora banda ko diviser bango mais bato bakoti sa division na kati ya poto awa eza yo na Tshisekedi Les autres monniques qui ba collègues n'ont pas toi des pèses bandimi na bango ba ke calmement ngwanda ozo zela nyo kende bato bosala na bango impair bato ba collègues na impair bandimi na bango bango la bazui pouvoir ngwanda kende wembo bolo ba po muto ngwanda ko pianga kanda peuple congolais boza sensibiliser bandikolanga yalo raso ko kwa salini ta bula ka ba commentaire yalo raso koko aussi peuple peuple congolais ki sidini yalo ya mbotala Yalo raso koko. Eh? Osali ki peuple congolais nini? Bozela, bo continuer bo yako joroa ko soko kwa zon to ko tia candidature. Soki bo continuer boye, na moni pia ko yalo raso kwa ko ma populaire de plus en plus, a ko za candidat ba élection oya démocratique to benga no ba pa ya tout, yalo raso koko. Pardon makamba général ya kotumba. To benga na sima, tala ka peuple ninga zo lela, yalo raso koko kota na ba commentaire. Yo moko tala nenge peuple azo lela. Yalo randez bo mama mbote sa baba rais yalo bini yalo raso koko de makambo. Erve mbapa kalobi yalo raso koko. Adi owe na lobi yalo raso koko. Yalo sko asimbikisi te. Nogo asimbikisi. Okay yalo raso koko to sur la après. Waya mbakota. Ya Laura Sokoko, l'air est grave. Moana Nabiso, Claudine Diasuka, zo vidéo oyo opanza yango. Do ya Laura Sokoko, to le kaki apon na mobilisation. To sengi biso bientôt après makambo moana bambassade tout e kokangama. Bambassade ya Belgique, ya France, ya Londres, ya Suisse. Peuple congolais, bana 18 ans, 19 ans, 20 ans. Nokola bande kwa Kinshasa bazo ninganate, il fait tout bouger, bambassade tout au kanga yango. Boko mona, biso to a peuple mokonji. Biso to ya akapo na koloba lobate. To lingi to lobby, to sala action, na banda kuna biso. To lobby, to sali ba action. To lobby, to motive bino. Jusqu'à ce que tout le monde soit commis dans la place. Allez, tout ça, les Félix et tout le cercueil, tout le monde est dans le cimetière à Mindele. Peuple congolais, il fait tout le Félix et tout le monde qui moka. Tout le monde qui Congo. Il est en Liban, tout le monde moka. Le roi Nabino, il dirige rien, il contrôle rien.
Félix tu lolo teki mboka akabi mabele akabeli Uganda na Kenya na ba exploité pendant 5 ans peuple congolais bana kisasa makambo toujours bisabino Félix tu lolo bozomona na Bobi matosa la soulèvement populaire d'ici là Bobi mabande konanga ya kisasa botika masanga Botika masanga bande kunanga pardon a kisasa Bobi mana beglise ya ba distraction ba pasteur ona baza ba magicien mukuna magicien wale sa magicien muto baza magicien abimisaka basi magboro dona bangolo est-ce que peuple congolais bozo mona te peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle sorte ya peuple nzambe na ngai Yamana yaloka sokoko karaneke to sololaki yaloka sokoko nde makambo yango na remercie bino nyoso awa na kati ya télévision abokota bokota l'air est grave l'air a sonné peuple congolais biso to lekawa pona to loba vérité soki muta fingi ngai afingi so to répondre été Finga bisu, finga meme mama nangai, finga meme fami nangai, finga meme bana nangai, na korepondre yote. Me soki bo kosi lokuta, peuple congolais toko leka po to se defendre. Toa na droit ya ko se defendre po, ba yebi ki peuple congolais zalaka na be emotion ya materiel. Tamo yo lobi ki, bo ketu ya mo ba pes, ba tonge li ndako. Na lemba, na matete, na komina kisasa na lingwala na monga fula kende o filme yango olobi na komina bandal na molar eza na place boy na balumbu eza na place boy biso pe toke to vérifier pesa na numéro autant et a numéro 10 et a numéro 7 bokomo na peuple congolais bokukanga batona ba komina service aner pe baza ba serpent balubaka makabo sérieux pobo zobango sérieux mais etali biso te bofinga biso be bofinga biso te biso etaki toza bazairoa toko défendre mabele wana tina suka mutakomo omoni yo na ye kuna boza be esclave tala ndengo zali vino mobimba sekane valelo après ce canneva depuis bobete la rabato na mabo depuis bona basima ba politicien na suna tunubino bila bo gagnanini peuple moko boza ko se distraire peuple moko sentimental peuple moko boyebi droit ya vie na binote lokola biso ba boketu wa botozo ya poto expliquer bino vérité balingi ba ko ba boke la bino virus oh po baby ka subu tagi o Moïse Katumbi atongeli boketu ndako boketu ya na ba corrompre oh mais botala bato ba corrompre ba mo Félix bo ngai pinga bodi bo bo manga ba congolais mais Félix o ya poignardé bino Félix o ya bengi si Kagame Félix o ya bengi oh lelo akomi partenaire 8 mois yango botiki ye Chilolo ye yo botike liye Congo, peuple congolais, bo fungola miso, ngai bo ketchuwa yambo, na kotraisaka Congo, rien, ata mokolo mokote, na kouzako souteni, preza Eli Martin Fayulu ti nasuka. So bango mo ba bebi si, etali bango. Mais, na kata peuple mokondi, yalora sokoka koti officiellement, bo komona ba action, boko mona pina ke wi tozo bunda libanda bango bazo boma kuna biso pe tozo a peche bango awa na ba bâtiment na biso ba salate ba okipe biso ba botoli biso pouvoir bo vani pe na banda ko bokangi maboko atote kanza ba kosala nzambe nini wana nzambe nini wana oyo babo makababo mi mwasi naona bana povani nzambe akosala baye batoboli omiso nzambe akosala ya mwana ya lora sokoko na sepeli mingi
yomokoibika programme ndengezali les 10 fête munene Davina Adasazui 6 diplômes ya gestion Félix Tchilulu ologuru sala ijaz des fois ya diplôme pono benga ingate ki wayambo na moni mwana zui 6 diplômes abyangata diplôme moko na ko no présenter ngoi pa nanga pono benga ingate c'est ça ya mwana peuple congolais tundimi to lakisa bomo na niveau ya bana ngana kubumba bana na ngate na kubumba mwasi na ngate Abraham abomba ka Sara ube papa kimbanga abomba ka mama mwilu obo bomba na bako sabino mabe nana kutikala nana ze internet na kata mokiloyo nani Tshisekedi yona kenda Mobutu kenda Kibasa kende, Kasavuba kende, Bumbuka kende, Kitima kende, Birindwa kende, Seti ya la kufa, Engulu banga mpongo akufa, Pinga kasenda kufa, Jampi bolozo akufa, Batoto ebaka, Bakongolo Mobutu, Baniwa, Bamanda Mobutu, Bana Mobutu tu bakenda, Motu moko azali interne la zate, Pepe Kongole bolongo la per, Bolongo la kubanga, Eloke bomi Kongo kubanga na somo ya bakombo abatu. Bolongo la baleki bino leloko te bino ne mutu bokomisi bango ba guru, bokomisi bango ba roi, yangono moni balibane ba nyateli bino bakinwa, bendye ba nyateli bino, bandingari ba bauti Senegal, Mali ba nyat, ba Nigeria ba nyat, ba étranger tout ba nyateli bino. 27 ans, 24 ans, boutiki ba Rwande ba touch, Batiri Jacabino, quelle sorte ya peuple, quelle sorte. Biso ba Congolais ango ba Zairoa boza ndenge nini. Quelle humiliation. Yango tozo ebisa, président Lorenzo, faire attention à Kagame, na Vital Kamerhe, bandeko tout, au boza na Angola ya Laura Sokoko, zwa vidéo, comme c'est l'ango président Lorenzo, comme c'est l'ango général Miala, ba faire attention na batuti ba baza bata lokuta tane bazwa zayi likola lokuta koyebisa Bill Clinton na Tony Blair ba botoli zayi president Sassou kanamba infiltra yoti na ndako nona ba service nyoso mboko lokola Brazzaville pe ba infiltre bino ba korba corrompre ba ta service a renseignement na yo ba touti ba ba touté au romona ba tuno ba généraux non ba ministre non ba komo bala jusu ba rwandaise soko monika bo esili mboka moko mke lokuta ngoni no bakaga me bazana ngo ba zwa Zaïre en otage Zaïre ya président Kasavu Zaïre maréchal Mobutu Bazwa ba Congolais tout bana poche ba Rwandais ya ba Ruberu wa Moïse Mwanga ba Deo Mwarugiz yuko ba komo na bango ba R na ba R na ba R na ba R me biso tozonga dia ba rokula lota tsoko ta boketsu lo ngombolo me bango ba R na ba R ba tuboti na mboka na bango ba R ba ekoboto la binu ba mboka pe bovande bobenga ka ba tapoto malaria tokofie malaria typhoïde bo se repentir bo mi libérer bande kwa souda ba mi libérer betidia inekin bande ko ya Algérie ba mi libérer bande ko Égypte ba mi libérer Burkina Faso ba mi libérer ton a besoin libération bande ko le 4 janvier 1959 ba mi libéraka ya Laura Sokoko beaucoup la kanzambe ya batela yo ya Laura Sokoko ozali moto zana 5 bateaux de pêche aux ali pétroliers aux ala ba pompe essence aux ala botel la minene na kata Luanda ya Laura Sokoko kanisa ta mboka na kote ya mama na yo mama Vanessa ki on 9 mois na libumu ya Laura Sokoko twana batambongo te po suto na batambongo ba Rwanda balinga ba sala 24 ate Balinga baba nduwata ba bombe na ba biro na bango batoka ba mende bobe mina kubaza wana na ba lemba ba matete ba kobeta bango ba masasi na ba discours na bango ya Laura Sokoko tia ba moyen kulutu tia ba moyen to sauver mbokana
Tchaba moyen ya lora sokoko, to sauve mbokana, na pesi mbote, na ya lora sokoko, mama didi asuta mabolongo inda, ingambe saya so babo fre propre, ya de donne, merci ming na ba prière, nengo kenek Israël ozongi, moyo kene kambe ya kite, ya mono bagite wayambo, na kena nona kota mabondeli, pona makama mboka, merci ming na shilmboyo, ya lora sokoko, samedi nde makambo, place ou vanda tcha satellite, po okulanda evenement noso on direct. Merci mingi. Mama Didia suta mabolongo inda. Nzamba pambola. Libota na yo. Nzamba batela idi bolombo. Krisya bola. Komanda iso papa Tom. Koko aluozi. Pichusho mongo ipo waiza. Nzamba batela pepe mokonzi. Rendez-vous le 10. Tokoloba verite. Tokobanga motute. Motupa kubangi sabiso azaten kake ya kate. Po si bola kala bankake. Bo bata kake. Mais aussi pour Beta Vital Kamere, modèle à Zoli à Binombong. Minoko na binoka ke pa boke tuwaem. Toko beta yo, toko boma yo, betimidation. Mobala lubakate. Yaka okutana na yango. Merci mingi, yaloga sokoko. Tokuta nikaka vendredi après fête. Batutu bakoya na fête. Bola ta pembe pembe. To lembi bilamba moindo. To isu da tanga pilite. Blanc blanc. Tango zo kota mtulingi sale zala blan blan. Pembe pembe na kati. Nyosu bokomona makasi ya yaloga sokoko. Apre wana bokomona tozo sala studio. Studio ya nzembo ya somo chanson revolutionnaire moko ya makasi. Don d'ici le 12 et le 13. Avatokuma le 14 nzembo deje kubima. Apre wana bokomona jipi ya sika yaloga sokoko sombe la boketi wayamu. Poto katape makambo. Pesubo teni tembe. Yalo aso koko. Aosobi subo omona mnake. Bakepe asobi plasi bo la lakisi bino. Alakisa bino ke. Otumoli bo ketu wa yambo. Otumoli yalo aso koko. Yangona merci. Bande koutu. Ototinda gina ba WhatsApp. Benvite. Benvitaso. Boya na 20h. Soko ye retard. Soko ye retard. Okotelema. Boya bo vandi pe boye, to le, to partage, bo ki mwa diskour wa mwana, diskour wa mama Didi, diskour wa boketu wa po, mama Didi nde kolo makambo. Ye nde mutavani sa ki banwana na libu mounef mwa. Ye mutavani no beta bango fimu, bola moka bo kere klasi, mama Didi tikara wako ganga bite. Ife wako kere na bango tala lelo rezulta, bana basisi klasi na poto. Ese batangina mbongo ya barwande. Mais bon, le bat, ba chancel la vie assistance sociale, ba Cédric, ba Zosal, ba petit papa, ba Zosal, ba Zumisal, Davina, Sissika, classe, bo, directement ba engagé, a Zovan en abiro. Yama, merci, mingi, yalora, sokoko, nzambe, abate lo bato, tout au balandé, sur la Facebook, nzambe, abate la bino, tout koutani, vendredi, na 21h30.